Dans le boko nangai, au moins lelo, et qu'on a qui sa yo miroir. Tout n'a pas ni miroir. Miroir n'a qu'on a qui sa yo, banda ko tala vie na yo. Motote mi tala yo moko. O banda kan ndenge na nzambe lelo posa ndenge. Et ça pour la qui sa yo, o uchi wapi poko mesiko. Mais église nzambe, papa pasteur, église zolela. Wapi pasteur ko telema, ayebisa mokonza mboka tika na mosa. Ba pasteur ko ko banga, ko ba dime makuna. Tika na biso papa pasteur, mutapambo la biso ya Yesu Masia. Amen. Yesu alinga katolika mbambeli. Sinya nini jugement. Le jugement de Dieu. Yesu atelemi na mbeli, akatalikambo, akabla entre ba faux na ba vrai. Yesu atelemi na mbeli, akatalikambo. Ezala bato belé, balo sala boye. Muto bela bango asati. Ola ta kitoko ta mituka, mais motema no mabe. Oyebi moko kota bakisi. Kopia ba prophétie lokuta. Ba miaka lokuta, jugement nzambe. E ko bisa yo, osamo na nzambe osawa. Oya ke église, ozokosa biso, osamo pasteur, ngala ba nzambe. Osami ba mi balé, motema na yo, akosa ngai okosa nzambe te. Ta la vie ya bato. Tu l'as gagné. Ba la tibie hein. Pasteur la tibie. Pasteur kitoko, amen amen. Ta motema pasteur. Motema mabe, amen amen. Ta motema pasteur. Amen amen. Ta motema pasteur. Amen. Alléluia. Ta motema pasteur. Pasteur là tu viens. Mais la carte à motema. Amen amen. Motema mouille. Alors tu viens. Ben bien pas pasteur. Ta motema pasteur la carte. Alors tu as dans ma veste. Kobla TV. Kobla TV. Yeko kamwi sabato Yeko makake maboko na yo Yeko peli sabato Lava na nzambe Moto nyonso Alléluia Tope wate Alléluia Topesio merci. Topambolio mo santo alola. Bible zoloba na bapasi na minyoko. Kolo otindaki liloba pelobe kangolaki. Molimo santo toye koyoka nde yo. Yo mutolobaka malamu. Nanya lobaka lokolo Yesu. Toyoka batu koloba mezana moko te lobaka lokola yo. Nzamba bomo partout na monde. To sangani na kilita lelo pona koluka yo mo santo alola. Pona kilita dimanche lelo to comprendre que Yesu soki to moni tongo ezate poto za makasi. Ezate poto sambelaka. Ezate poto akitoko. Eza marano lekola vina biso. Nazana pose alliance na yo ekitene sikoyo. Matea oyo epambola. Matea oyo etombola. Matea oyo échanger ba station via bato. Na bengani nyonso molili ya mvutuma ya kindoki oyo yaka na era mateya elongate na komona Yesu elongate na komona Yesu nyonso ben compréhension oyo nyonso diable abongisaki na kita lelo pour prier le kamalamu te na bengani yango au nom de Jésus Christ Nazareth sikaba ange lola baza na service ya protection ya quatre ko esika oyo partout esika tout mokili mobimba bana les amis de Jésus esika toza na Belgique na Londres et si quand on est en Amérique, partout, en Algérie, en Tunisie, partout, mon kili mobimba. Bon, pas mal à comme l'excuse. Tolobi, amen. Tolobi, tu as bon pour le coup, na passion botte na kombo. Et na dit que za béni et dimanche ya lelo ogoza décider na kombo. Na zo bison nzambe asangisa batu pambati. Et chaque fois soki nzamba asangisi bato c'est que ça a besoin de me la poste. Alléluia. Nazondima au nom de Jésus, le lot et ça mon colombo avec toi pour naïo. Amen. Bible naïo. Un roi. Pour la Bible naïo. Un roi. Verset. Un roi 3. Verset 16. Et si quand on allait, tu n'as 28e verset. Un roi 3. Tu vas verset 16. Tu n'as 28e verset. Papa dit à Christian. À haute voix, tu au caillou. Tu vas merci. Ok. Un roi chapitre 3 verset 7. Amen. Alors des femmes prostituées vinrent chez le roi. Ezalaki na bana basi moko mi balé bazalaki
bandumba oyo bayaki epai ya roi et se présentèrent devant lui. baye komimonisa epai ya roi. L'une des femmes dit, moko na bango abandi koloba na roi boye, pardon, limbisa biso mon Seigneur, kolola ngai, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison. ngai na ndeko oyo tovandaki na ye ndako moko, Et je suis accouché près d'elle dans la maison. ah na ngai nazalaki na zemi pe na boti pembeni na ye na kati ya ndako moko. 3 jours après, Na nsima mikolo misato koleka, cette femme est aussi accouchée. ah moninga na ngai mpe azalaki na zemi ye pasa ye nini aboti. Nous habitons ensemble. Tovandaki esika moko, Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. ezala moto moko te ya mopaya oyo azalaki na biso na kati ya ndako wana. Il n'y avait que nous deux. Ezalaki ka biso mibale. Elle s'élève au milieu de la nuit. Ah, na butu moko ye alamuki. Elle a pris mon fils à mes côtés tandis que ta servante dormait. Azui mwana na ngai esika alalaki na esi lontake nga nazalaki na pongi. Et elle l'a couché dans son sein. Ah, azui atie na mbeto na ye. Et son fils qui était mort, Mwana oyo ye akufaki. elle l'a accouché dans son sein. Ah, azui atie ye na mbeto na ngai. Le matin, Mais na tongo moko boye na lamuki le batongo. Le batongo. Na lamuki na tongo. je me suis levé pour allaiter mon fils. Na batali pona tala mwana oyo ya ngai. Et voici, Tala. il était mort. Oyo ya ngai azalaki akufa suka wana. Tozumuka na Nzambe livre Esaïe. Esaïe 59 verset 1er tina 2. Et nayebi kelelo na lisungi na Nzambe oza desite na komona Yesu. Yo zo kangai opamwa na komona Yesu. Esaïe 59 verset 1er tina 2. Esaïe 59, tout en combones. Amen. Non, Te la main de l'Éternel n'était pas trop courte pour sauver, loboko na Nzambe eza mokuse te po ebikisa. ni son oreille trop dit pour attendre. Pe matoi na ye eza mokuse te po ayoka. Mais ce sont vos crimes Mais ezande bamabe na bino obozo sala. qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Eza kokabola na bino na Nzambe na bino. Ce sont vos péchés qui vous cachent Eza masumu ezo pimela bino. sa face et Elongi. l'empêche de vous écouter. Beta mabopo lokubu na Nzambe. Saint-Esprit, yo muto lobaka malamu. Na bengi yo loba na kombo ya Yesu. Partout na monde bazo kayo. Par le Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Tala muninga ebisele bana ye le tribunal de Dieu. Bougez sur le bana ye le tribunal de Dieu. Yango neza teme na biso atongwa lelo. Esambi selu ya nani? Ya Nzambe. Lelo tozolo beli kametani esambi selu. Ezalaki na papa moko asalaki mabe mingi moto moko boyi. Tanga malamu. Azalaki mutu mabe mokili yebaki ye. Batu bayebaki ye aza mobomi mutu mabe lananga malamu. Papa bakangi mutu wana biloko azosala mabe mingi. Lete kangi ye kotie na prison. Bayebisi ye boye lokola yo azosala mabe mingi. Faut to condamner yo. Ba condamner ye. Balobi na ye bapesi ye 3 jours. Il va sani ba bomayi. L'été condamné Moutou babi dans 3 jours faut te bomayer. Pour ma bé Moutou a sali eleki mabe. Eleki makasi. Premier jour Moutou a zalaki na kacha to la nga nazo kufa. Nazo kufa ka boyi. Bato famille etiki. Famille na bango babi aza Moutou mabe. Azaka pe impoli. Lokola l'été kangi sali pe ka bien. Azaka kuluna. Lokola l'été kangi sali pe ka bien sito baya ye. Famille sa nini? Et bayaye. Moutou a quand même en prison. Deuxième jour, Moutou a dit, nga vie aussi là. Alléluia. Troisième jour, Moutou yo bakangaki. Amoni balamoko Moutou moko aye. Aye koyebisa OPJ. Alobi na ye. Bokangi Moutou moko na kati ya prison. Oui, tokangi ya zamo bomi. Moutou mabe ya mboka. Moutou na yebisi ye boye. OPJ. Omoni Moutou kangi kuna. Bobe misaye. Boko tsanga la place na ye. Ope chatali papa, est-ce que Moutou n'est pas malade? Abiou, naebi. O moni Moutou to kangi, aboma bato. O moni Moutou to kangi Moutou mabe.
Mutu arabi oui na yebi ki aboma batu aza mutu mabe. Mais ngana lingi bo bimisa ye. Alléluia. Aza na posa na remplacer la place na ye. Loko ozo kate, soki to bimisi ye, signer papier. Mutu a nini? A signer papier. Et tant qu'on signer papier, barabi, oh, bah policier, bokanga ye. Boko tient la case. Loko landimi ye, akufa luwa martyr. Andimi a kote la mutu yo. Tosani. Toi juste yo to bomoka lelo. Aye po mesati. Car lelo la 15 to bomayo. Mutu bakaki na prison mobomi. Ba ebisie, tanga ba bemisiye. A sengi chemise na ya sengi lamba. Alati, abi na biki amen amen. Abali ko kende. Le abali ko kende. Mutu ya kota ki na prison la place na ye. Abengi abi monsieur, s'il vous plaît yaka. Monita ti ozo kende boye. Amen. Amen. Leka na famille na ngai. Yebisa bango naza awa. Lokola na kote yo kei. Yebisa bango nga naza awa. Ba ko tala nga vana kufa. Mutu aki na prison abi viens. Nga na prison na attente. Fona ke lave nani. Atamba la sima. Mutu kote la ki abi papa. Ngai na kote liyo. Balinga ba bomba yo. Na ndimi na sani. Na kufa pona yo. Alléluia. Mais na yebishi yo kaka. Ti ozo kende. Ke kuta libota na ngai. O signale ba kaka. Naza awa. Mutu la bité na attente. Na umeli a trop pisa na nzala. Amen amen. Mutu abi motema ya mutu. Amen amen. Motema ya nani? Ya mutu. Alléluia. Abali ko regretter motema ya mutu. Ngai na sali nyonso pona yo. Na ndimi na kota na kufa pona yo. Mais na yebisi kaka yo ti ozokende panjaka sango na zawa oboyi. Alléluia. Tala ni va mitema batu. Mutongo oyo bakaki na prison ezande yo. Mutongo mokile kondalaki ezande yo. Mutongo ozalaki muto mabe ezande yo. Mutongo o ke famille si condamna mokile si baya ezalaka nde yo. Mutongo o azalaki lié na kindoki. Azalaki lié na pauvreté ezande biso. Mais ezalaki na mutu moko amoni ke toliki to kufa. Amoni ke mabe zo comme la biso. Amoni ke biso soki ayete toko sambwa. Ma famille to bota milango ba eza malamu te. Soki ayete toko sambwa. Ma pangu to vandi eza malamu te. Soki ayete toko sambwa. Esika to bimeli kimi ezate. Yango ezala molombe moko. Atika kicha bokonzi polele. Andimaki akita. Akufa poyo zala sauver. Akufa po vinebika. Akufa po kindoki elonga susu yote. Akufa po maladie ya famille ekweya. Akufa po ke pauvreté et sambwa. Cet homme, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yemutatika kicha bokonzi polele. Et yesu azotinda biso koloba boye. Andima kufa pona biso. Alléluia. Ezalaki biso tozoyoka ye partout mobimba. Amen amen. Na sima nango tozonga suna kati mabeti. Andima ki akita kufa ezalaki biso tozoyoka ye tobima to banda sango malambo ya Yesu. Tebi sabato, Jésus revient bientôt. Tebi sabato, Yesu mutatombolaka. Tebi sabato, Yesu mutabalisaka. Yesu anima ki akota akufa biso tobima. Tebi sabato na makambo nyonso Yesu aleki kisi. Yesu aleki kindoki. Aleki bondumba. Yesu azali kona nyonso. Yaya, ma sœur, mon frère. Amen. Tale sika Yesu azuyo. Famille mabe, famille pauvre, famille kindoki. Soki Yesu te meyo kufa bandakala. Soki ozo vivre lelo ezapola mawanzambe. Nazo biso moni corona e bomi batebela mokili yo. Mingi bakufi ya partout na monde ola nangai. Mingi bakoti mabele likolo ya corona. Soki Yesu atiki yo pokene koteto na sango malamu. Soki Yesu atiki yo na vie, atiki yo pona buzo bozo sala te. Soki Yesu atiki yo na vie, atiki yo po mela masanga te. Soki Yesu atiki yo kufa te, atiki yo te posa bambiance, mais atiki yo pokota musana ye. Ote batu sango malamu, oyebisa bato moto nzamba simbi mutaboto la kazalaka te. Oyebisa bato bazongela nzambe. Oyebisa bato c'est Dieu qui bénit. Elelo, amen. Mitema bato ko mabe. Tozana lelo terminenge zali le tribunal de Dieu. Le bas tribunal na nzambe. Alléluia. Na loboko na ngai, okomo lelo na yokola ki sayo miroir, le bas miroir.
Tout n'a pas nini miroir. Miroir na ko la kisayo. Na zo bisayo. Banda ko tala vie na yo. Amen amen. Motote mitala yo moko. O banda ka ndenge na nzambe lelo poza ndenge nini. Lelo na simi miroir. Eza po la kisayo. O uchi wapi poko mesika komi. Miroir motote mitala vie na yo. Lelo makamingi ekomelo la vie. Eza cause de buso bo salaka. Ko kelelo bato ba ko kala bato ndoki partout. Tikana bisayo. Ndoki ko simba yo te so akuti portite. Et lelo bato belé bilikola biloba liba. Likola bondumba ba peki saka yo kakate vine bebi lelo. Lelo bato mi ba ko ba ke nzamba sala kate na bondeli mingi nzamba zo kangate mase le ba miroir. Mitala vina yo. Est-ce que yo makambo zo sala eza mama na misu na nzambe? Mitala vina yo oza wapi yo zo kangai na zo ebisa yo tozonga na nzambe na komo na Yesu. Na ko ebisa yo tribunal na nzambe zali. Elelo mangina bisayo nzamba nga telema moma sie koki nzamba linga jije batu papo ya makambo tozo sala na ene bisayo kokosa batu te ato kosingai nzamba mbona kamotema na yo kokosa batu te oya bamoni yo lati kitoko ozolanda ngai oza kitoko motema na mutemoni ebi yango eza nzambe okosa batu nyoso okosa nzambe te tala miwa mitala vina yo otamisa vino ndenge nini. Est-ce que osama makambo za misu na nzambe? Est-ce que makambo zo sala? Amen amen. Nzamba za d'accord na yo. Alléluia. Bible zebi sabiso na mukanda ototangi na 1 roi combien? 1 roi 3 verset 16 à 28. Bazo beta li solo oyebi malam. Li solo ya bana basi moko bi balé la langa loba amen. Bana basi yo bibolobi bazala ki bi balé, bazala ki bandumba, loba ndumba. Bible zolo ba ke bana basi yo bazala ki bandumba mokili yebi bango bandumba moko boye. Mais malgré bandumba, alléluia, Yesu apesa ki bango zemi. Loba zemi. Malgré bazala ki banani bandumba. Malgré bazala ki bandumba, mais Yesu apesa ki bango zemi. Ba ki mi balé ba ki na ndaku moko. Et Bible zolo ba ke bazala ki même ndaku moninga lali kotoyo moninga lali kotoyo. Bible zolo ba la katikati ya butu moko aboti mwana alaina mwana ye. Après 3 jours moninga moso asa nini aboti pe mwana bango mi balé mage bazala ki bandumba mais nzamba pesa bango nini bana olana nga malamu nzamba tele ki ndumba na bango te. Oh bana bazali pambo ko te panani e pana nzambe nzamba tali te ke bato baza bandumba. Bible zolo ba ke mage bandumba na bango nzamba pesi bango bana yaya alléluia. Soki nzamba linga tala bere na yo amen metambo so kufa kala amen. Soki nzamba linga tala yo yaya na zo bisa yo soko zo ozali ezaka ma nzambe amen. Soko la bagata mabela biso meto la bombo ite alléluia meto za invité bana basi yo bibolobi na katikati na butu ye moko asali ere loba ere asali ere moko lali na ere na ye alali nani mwana moko na ere na ye moko abomi mwana kola salaki nini apesaki ye yaya yo kola pesa le côté yo zawa kola pesa le côté yo zawa tamu soko ofinga basala nzambe tamu sotonga basala nzambe tamu solo barake na sambe na zo pe nini na zo ebisa yo ko bana tongo ti ero ningi bakufi moni pema kola pesa yo wana pema wana eza moto na miso na nzambe amen alléluia. Ata juna mbongo te mais ça la reconnaissance ata okola pesa yo ata no komia siko komite na zo ebisa yo zata reconnaissance soki na lati yo eza ma nzambe eza na batebele bazala bilamba ya cher mais malade na zo bela moyala de lamba ezate mais yo lati lamba pe yaya bana basi yo kola pesi bango banda mais bazala ki banani bandumba kola tali ki ndumba te ape bango bana et Bible zoloba alléluia Bible zebi sabiso bana basi yo moko asali ere ye moko alaleli mwana ye mwana seni akufi tangu mwana akufi Bible lobi alamuki na butu ayoko tala ke mwana na ngai asani akufi esika amen a comprendre azala reconnaissant nzambe na sala ki mabe yaya Bible zoloba nzambe lobi moto nyonso asali mabe
ceux qui a reconnaître ma benaye, ceux qui a zongeli nzam, quand on a dit, aza juste fidèle sani, alimbisa. Ne koyebisa yo, amen. Muta condamné ote, ma be osala ki lobi, so zongeli nzam vie ko sepelelo. Muta condamné ote, ne ka koyebisa yo, alléluia. Ko sa lolendo te, amen amen. Toluka nzambe, ko sa lolendo te, amen amen. Tala marche na yo, ozo tambla ndenge nini na nzambe. Lelo eza pasi to ba su ba chrétien. Na ba pagano, na ba chrétien différence ya souté. Amen amen. Autant mo mwana nzambe la titaibas, mo parole la titaibas. Autant la mwana nzambe a pexe solo, mo parole a pexe solo. Autant mwana nzambe alléluia, a tieba tenti, mo parole a tieba tenti. Wapi différent on nzamba loba kitoko mona nazana posa na yebisa yo soki bato nyonso bakota na loyenge yo te na kombo na Yesu. Nazana posa na yebisa yo soki bato nyonso na bamama fort oyo bokima losambo yaya eza ta ya koluka nzambe. Diable nga disrait batu na makambo na mboka. Diable nga disrait bato bapelaki makasi na prière. Prière tellement ki na mboka mais lelo alléluia bato bele balali. Ba prière banda ko eza susute. Lelo bato bele ba ko ba prière te. Yaya zo yebisa yo, celui qui sait prier est capable de tout. Yaya yo yebisa ko la zo yo. Yo soki nzambe te moza invité. Bana basio yo alamuki amoni mwa na kufi. Amen. Esika azongela nzambe mutapesa ki mwana. Amen. Azuma kenza osani ya koiba oya muninga. Nazo yebisa yo convient mokilité na komona Yesu. Nazo lobana convient mokilité. Ata lelo tambola makolo yo za muta makolo te. Convient mokilité kokota logité ko na pambola yo. Ko simba kiste ko na pambola yo. Ko landa via motote soki yazu na 10 heures ko banga te 11 heures pesali. Ne ko yebisa yo tango comprendre que esika moko mabezali mutoko talela ezaka nzambe. Mwana mwasi opaluka nzambe oya pesa ki nani mwana abali ko luka mayele na mokili omoni mayele na yo amen e bakse pesa na vinote mayele na yo ko bakse pesa na vinote mi buka comprendre que c'est Dieu qui bénit, comprendre que les peuples les rendent par nzambe na zoebi sayo tala marche na yo otambola ndenge nini makambo mingi ezokobela na vie posa na nzambe aza na posa pambola yo mais marche ne nzambe alamu te mais makambo mingi ozosala comportement na yo esepelisa nzambe te oya olati kitoko ozoyoka ngai amen amen olandanga partout na monde oza kitoko obayebi kosambelaka mais comportement na yo caractère na yo attitude na yo façon na yo eza dignité na biso na nzambe posa na nzambe ezali ovivre lokola bapaganu te soki bato nyonso bakota baloge yo simba Yesu soki bato nyonso bazala kindumba yo simba Yesu soki bato nyonso yaya nazoyebisa yo soki Yesu abomaka tika Yesu aboma biso nazo koyebisa yo tozongela nzambe na kombo na Yesu mwana mwasi oyo amen mwana ye akufi esika luka nzambe abali koluka maye na mokili abali koluka ndenge ni ayiba ya moninga amen okay soki azwaki zemi mutapiaki yaki nani nzambe omoni nzambe abatela yo jour nga okufa te akoto batela yo amen akoto batela yo nzambe abatelaka yo okutalaka na ba danger oyebaki so otali bozolela ozoloba ke ngai fale na kufa banda kala mais na comprenaka te mokolo wana Yesu abombaka ngai le même nzambe wana aza na posa yebisa yo ane ekoleka te ane akotiko te ane okobwako te ata bato batiki yo aza na ngambu na yo ata bato baboyi yo Yesu aza na ngambu na yo Yesu aza na ngambu na yo Yesu aza na ngambo na yo ata bato bazondimo te nazoloba na yo simba Yesu kozongela mokili te lelo bato ebele bazongeli mokili kolo ya pasi bato ebele amen omoni ya mama mokambi me ndoki papa mokambi ndoki alleluya omoni azwi eglise okoya bato nyonso me aye komvute alleluya ota bato ebele bakomi na posa onu mikolo ifo ozala mwa de trophée yaya nazoyebisa yo alleluya yo okosala makambo oyo est ce que yo bokosala makambo oyo mpona nini otiki nzambe oyo alokotaka yo yo bayebaka te ozalaka likoshi yo ozalaka likoshi osala te ngala kama okui mutu ekoi bulu ndenge nini
ozalaka likoshi moko elekelaka ngai nde mutu nezo forme yesu apesa forme mutu wana apesa libala apesa mbongo apesa elevation apesa succès yesu wana akopesa yo ozalaka matokolo le matokolo ebota mpe mosuni amen oyebeza bato mosusu loba amen azalaki akoloka monene na makasi ata 3 bilamba na kati kola pakola beta mwana mbe alleluya tozongela nzambe mwana mwasi oyo nzambe apesi ye mwana me sika luka moto apesaki ye mwana abali koluka mayele na ye abali koluka yiba yongo mona bapaster ebele azalaki paster lobi amen loba alleluya po likola mituka aluka kota baloji mais lobi moto azwaki ye ezalaki nzambe lobi azalaki koprie solo mais aza na posa nini mokili eyeba ye ye atikeli yebisa yo amen soki nzambe aza na posa bayeba yo ata mokili eboyi bakoyeba yo dilo bato ebele bakomi koluka bamoni ata bana mituka o ngai kobla megashi nakozala presse na vie te nakozala ndeka apres ata bato tu bakosikende bazwa mituka nga na makolo na ngai nakobanga nzambe na makolo na ngai nakoluka nzambe ata nazangi ya kolia miso na ngai kepa na nzambe ndenge David azoloba je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre miso na ngai ezepa na nzambe mwana mwasi oyo kola pesaki ye amen me ye moko na buzoba na ye na bere na ye yaya omoni ndenge oza boye oza vi ozo vivre lelo mambo okuta yango lelo ezeki kosalaki lobi likolo bere bapekisa mutu wana olingaka te alleluya bato nyonso batambolaka na nzambe moko te azalaka desi bible alobiki mwana mwasi oyo abali kolukana munoko makasi yaya mpo ani osamba na baventure mpo ani ozoprie na baventure lelo oza na église so obimi okepa nganga osa aventure mpo na nini amen nayebisa yo jugement na nzambe ete malelo ya motu na yo nzambe aye kojuge yo lelo nzambe azolakisa yo esika azwa yo okosalaki ndumba te ozofingisa nzambe mpo na nini nzambe azolakisa yo ozalaki na forme te ye moto apesa yo forme mais pourquoi ozongeli mokili pourquoi ozosala makambo esepisa nzambe te nene yebisi yo kolia na bato te yo kolia biloko solo ata mokili ekomi pasi kola kolesa yo mais mpo na nini lelo likolo ya kozanga obandi nzoto obandi koteka nzoto na yo likolo ya kozanga olingi okota loge oyo yaya loge ya solo eza pa yesu masiya naye koyebisa yo amen nzambe azoyebisa yo tozongela ye papa paster obandaki na nzambe lelo oza wapi bayebaki yo moto alosambo tando okoma libumu mawano sanfo amen papa paster akoma ta libumu neni amen alinga azoma baretraite te nzambe alimbi so na komo na yesu oke nzela baretraite yango nde esalaki yo koma okomaki naye koyebisa yo yaya tozongela nzela esalaki bi tozala naye koyebisa yo konvie mokili te tika comportement yo sambela ya solo kosala baventure te posa na nzambe eza ani atombola yo posa na nzambe eza ani akamusa yo na age nayebisa yo avant ani esila kola kosekisa yo me nzambe azoyebisa yo mitalatala marche na yo le jugement de Dieu nzambe alingi ajuge bato oyo oyo baafingisa kombo na ye alingi ajuge bapaster oyo amen oyo lelo pasi ekomi na mboka biso église tozanga bapaster balobela biso bapaster tu bakela bango na baopposition bakela bango na majorité halleluya mais église ya nzambe papa paster église ezolela wapi paster akotelema ayebisa mokonzi ya mboka tika bamosala papa paster akomi kobanga mpo badime mbaka kuna tika na biso papa paster moto apambola biso eya yesu masiya lelo bapapa paster bakosukobela bato te lelo mboka ebebi mokonzi yo bakangaka yo te nayebi na ngai bakangaka yo te parce que yo so batangi kombo na yo okila omemi tu prison nazoyebisa yo omoni kaka ndenge yo mokonzi omesala kokuma bato na prison mais nazoyebisa yo jugement ya nzambe eza likolo ya vi na yo alleluya jugement na nzambe ekoya etelemi nzambe ayebisi ngai
Amen. Kola ebisinga. Eza mokonzi moko mboka zokoya. Eza mokonzi moko mboka zokoya. Nzamba ebisinga lobi na ngai na telemi na jugement na ngai. Parce que ma bé commis trop. Eza la batebele bazalaki na ngai na bandeli lo babe bisina ngai. Nzamba telemi na jugement azo bisanga mokonzi moko mboka zokoya. Nzamba zokoya ekozala tia makelele. Et bon, ke Yesu aza Nzambe. Amen. Alléluia. Na boko na ngai okomona mapesa mbeli waba. Amen amen. Emi bale, alléluia. Jugement na Nzambe. Yesu alinga kata likambo. Amen amen. Le bambeli. Signe nini? Jugement. Amen amen. Le jugement de Dieu. Yesu atelemi na mbeli. Akata likambo. Akabla entre ba faux na banani na ba vrai. Yesu atelemi na mbeli. Akata likambo. Et ça la batte belé. Amen. Le bas amen. Bazo sala boye. Muto bela bango azati. Et ça la batte belé. Alléluia. Bazo nyokwama. Yo tata kulutu o bloqué ba vie batu. Yo papa kulutu o vendre la vie bato. Na zobi sayo jugement na Nzambe te na mutu na yo. Yesu atelemi. Amen amen. A juger batu nyoso. O bato nyoko la batu. A juger batu nyoso. O ba ibali pamboli ya bato. Yesu atelemi. A juger batu nyoso. Oyo bazang salibota kimia nazolo bana yo moment le bala amen moi ekosila te okomona bibembe kolandana Yesu atelemi pour juger nani yango azolelisa yo nani yango azakubulisa libala na yo nani yango azala poso ke liboso te nani yango azosima mvi na yo nani yango Yesu atelemi na jugement Yesu atelemi alléluia bien aimé osa pas pasteur ba mono lati bien. Alléluia. On a kitoko za mituka mais motema no mabe. Oyebi moko okota bakisi. Kopia ba prophétie lokuta. Ba miyaka lokuta jugement Nzambe ye. Mais ko bisayo ozamo na Nzambe osawa. Oyaka église. Amen. Ozoko sabiso ozamo pasteur ngala ba Nzambe. Ozami ba mi balé. Motema na yo aokosa ngai okosa Nzambe te. Dans la vie à bateau. Amen. Amen. Tu l'as gagné. Ba la bien. Pasteur la bien. Pasteur kitoko, amen amen. Ta monté ma pasteur. Monté ma bé, amen amen. Ta monté ma pasteur, amen amen. Ta monté ma pasteur, amen. Alléluia. Beta mon amen. Ta monté ma pasteur, ta monté ma pasteur. Pasteur là tu bien, mais la carte monté ma amen amen. Monté ma mouinde. Alors tu bien, mais bien pas pasteur. Ta monté ma pasteur la carte. Alors tu bien, amen amen. Alors ta ma veste. Ta la vie à bateau. Oh, t'as mon niveau, t'as la vie à bateau. Amen, amen. Non, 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 Tiboy. Beta bon, amen. Non, non, qui est pas à la Tiboy. On m'a passé à la Titoko. Passé à la Badjib. N'jou Moutakish. Ah, là-bas, amen, bien. Papa dit que t'as ma pasteur. T'as la bande d'imitations à l'église. Amen, amen. Oh, t'as la diaconesse, berger l'église. N'jou Bassi, Bassi, va comment y aller. T'as la beauté à berger. Amen, amen. Monter ma mouine, tu vas monter mon. Ceux qui m'ont ensemble là, ensemble là, ont prié, Seigneur, au Père, à parler à langue, le bas, alléluia. T'as la monté ma moutou, monté ma baie. Et bah, t'as mis la sabilamba, le jugement de Dieu. Amen, amen. Monté ma moutou, t'as la mis ma pasteur, mais t'as la mis ma conduit. Congo, il fait bique à la Congolaise. Congo, il fait bique à la Congolaise. Congo, il fait bique à la Congolaise. Congo, il fait bique. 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 Au nom de Jésus. Dans la montée, mais en mboka la biso. Dans la montée, ma conduit la biso. Alléluia. Tu bien que mon conduit. Dans la montée, montée, mais quand tu as science. Dans la montée, Mokonzi mboka njoka ndoki. Mokonzi, alléluia. Tala motema ba pasteur, o ba tia bat maboko, alléluia. Ba faux miracle. O moni asa miracle, njoka na ciel lamba zanga na singa. O moni asa miracle, après ba prophétie, amen amen. Les vraies prophéties, c'est la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. Moto mokote apengwi sayo. Alléluia. Tala motema. Motema ba sert dans l'église. Aza c'est mais maintenant pasteur. Amen. Mais l'église awa oyebate. Alléluia. Avant di pewa, azo mvute tandoki. Avant di pezo kabiso. Azo kabiso micho atonga nepe. Ta motema ya bato. Amen amen. Tala motema
motema amen bato babosani nzambe bakena bango kosiba bakisi mokili etiki nzambe babali koluka nzela ya mokuse nazoyebisa yo soki bato nyonso bakokende nzela ya mokuse yo te na kombo na Yesu nabi yo te na kombo na Yesu nabi yo te na kombo na Yesu ata ozanga kolata batela nzambe ata okozanga kolia batela nzambe ata mokili koboya yo batela nzambe ata bato tu batiki yo nazoyeba na yo ezala moto moko alobaki nakotika bino te tisuka ya mokili moto yango kombo na ye Jésus-Christ de Nazareth mase kolanda batu te tala moto apembe na loba na ye motema neza ndenge nini motema neza ndenge nini tala motema moto nayaki nayebisa yo le jugement de Dieu Yesu atelemi tala mingi to omona bamort kao yana mokonzi moko azokoya kola yebisaki nga mokonzi moko azokufa amen tuna mpona nini motema neza boye motema mwindu bokonzi na ye atia yango na makili ya bato bokonzi na atia yango bomaka bato mpo moto asali likambo aza te yaya nazoyebisa bokonzi o nayebisa yo moi makili ya bato otangisa wana eza makili ekitaki na gologota loko ozotangisa yango kolo gologota akosimba yo akosimba yo akosimba yo o kanga misu na yo yaya otiki nzambe wapi yaya otiki nzambe wapi obandaki bien likolo ya pasi tala nde okomi likolo ya pasi koluka meme okomi kosalaki ndumba likolo ya pasi okomi koluka yaya na ngai likolo ya pasi obandi koluka likolo ya pasi likolo etala motema mutu nayelonebisa yo motema efe longola kombo na Yesu motema efe longola kombo na Yesu tolongola motema oyo bana babokolaka wana baza bana ya mbanda zwa bango bana na yo longola motema oyo na kombo na Yesu longola motema oyo motema babe oyo omemela mibali ya bato ozosambelaka omemela basi ya bato longola motema oyo longola kanda wana kanda eza molimo nzambe te longola motema wana o Yesu yaya mitala otiki nzambe wapi mwana mwasi oyo esika luka mutu oyo apesaki ye mwana abali koluka yiba nde mwana esika luka mutu paske bible lobi azalaki ndumba mutu apeki ye mwana ezalaki nzambe yaya mutu apesi ovi eza nzambe mutu abatelako eza nzambe esika mpo okomi wana mutu akomi so eza nzambe mpo oni okozonga na nzambe te mpo liso makambo ekomeli yo pourkoi ozoluka mayele na yo moko bible lobi alakela mabe oyo akotia elike likolo ya moto nalingi esika ozakala miso na yo yokana boye te yokana boye te yokana boye te yokana boye te yokana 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 lobaka boye te olobaki boye te olobaka boye te lobaka boye te lobaka lobaka tozobondela epa na nzambe banda koyebisa nzambe ayokela bapaster ya mboko mawa yebisa nzambe bao babebisi na yo bondela balobondela priye epa na nzambe tobona mongongo yesu toye epa na yo toyokotika basali na yo oyo babebisi na yo bapaster oyo yesu oyo babosani yo bakoti bakisi oyo babosani yo bakoti bambiasi yokela bango mawa yokela basali no mawa yesu yoka mawa yesu bapaster ya mboko yo bapaster ya mboko yo oyo bakoti balandi loyenge ya mokili oyo basimbi bakisi oyo bakoti baloge Jésus-Christ de Nazareth mama yebobo idebobobobo alleluya Jésus-Christ yoka mawa marabobo yabobo shekerama idebobobo ikarebobo shaka inarebo shike inamarebobo ikorabobo shaka inaborobobo yokanga bien-aimé banda kobombela epa na nzambe esika ozali banda koyebisa na nzambe bible ezoloba nzambe alobi na Ezayi alobi matoi ne eza mokuse te mpo oyoka makambo ozosenga misu na ye mpe te me bible alobi eza bacrime na biso eza baerreur badefo tozosala yaya oyebi vi na yo
okosa balutu okosa nzambe te omi yebi malam yebi santamba okolo mawa loba na nzambe esika kozongela yo nazongelaki mokili loba na nzambe nalembaki na losambo loba na nzambe kanda yo emataki nga mingi loba na nzambe nazongelaki vi ya kala likola kozanga lo naza mutu ya mabe mutu ya bondumba yokangama bondela priye par la nzambe bondela bana koyebisa na nzambe kola yokamawa yesu yokamawa yesu yokamawa na ye na siama kona yo naza moto ya malamu te na kiti na makona yo yesu ozotala wapi yesu oza wapi yesu oke wapi o mama bo irebobo mawa na yo yesu likolo ya vi na ngai mawa na yo yesu naza moto ya mabe nasumuki liboso na yo liboso na bato na ye mosanto e mama e pitié l'agneau de Dieu na o nalobaki na o nasalaki limbisa ngai limbisa ngai na comportement na ngai na caractère na ngai limbisa ngai e bababara irebobobo e pitié l'agneau de Dieu e pitié le roi des rois na ye na siama ko na yo yesu ozotala wapi yesu ozomona wapi mona mosi na ngai mona bana na ngai mona bana les amis de Jésus mawa na yo partout mon Dieu bana tous les amis de Jésus na Londres na Belgique na Algérie na Chine na Angola na Brazzaville bana les amis de Jésus et RDC Congo ya Congo Brazzaville bana nyonso les amis de Jésus ya Italie ya Afrique du Sud ya Londres ya États-Unis partout ya Tunisie Marekita Marechopana au nom de Jésus yokangai obondele pa na nzambe oza kobonde kobeta maboko loba na nzambe o nyonso diable ebenda kozonga sima ozwaka ba décision bien mo comprendre to songeli suivi yango ozwaka ba décision likambo osa su yango te o mo songeli yango loba na nzambe nyonso ebenda kangai nyonso ya kanda nyonso ya bolembu nyonso ya manque vie de prière nyonso ya bondumba oyo tu esalaka ezoyisanga nsima na makambo na yo nazobengana molimo wana bombela beta boko bengana molimo wana oyo ezongisaka nga nsima nazobenga nango au nom de Jésus molimo nyonso nzambe oyo ezongisaka nga nsima na kati ya mosala yo nazotelemela yango nazokweyisa yango au nom puissant de Jésus au nom puissant de na kombo yesu oyo nyonso nzambe ezongisaka nga nsima nyonso ya kanda nabengani kanda nabengani bobulu ya basi nabengani olendo nabengani lokuta nazopengana nazokweyisa nyonso ekomaka ngai nazwa beni te nabonga te ekomaka ngai namata te lelo ebeba lelo ekweya ikorababa inamashe ikorababa alleluya yokangai tozobondela epa na nzambe mene ozobondela nalingi esika ozali bible ezoyoba nzambe alobi epa na azar ezalaka te akutana na Bartime oyo azalaki aveugle misa Bartime ezongaka sika bato nyonso oyo kola kutana bango vile bango echangea naza na poso oyebisa nzambe loba na nzambe zongisela ngai oyo naperdaki loba na nzambe zongisela ngai nandimi kotikala na yo nandimi kotambola na yo nandimi ata bakofinga bato nga natikala na yo ata bato bakotikala moko oyo bazobanga ezala ngai yebisa nzambe zongisela nga esengo mokili eyeba yaso nazoluka yo zongisela mpe nga libala zongisela nga mpe mon dieu oyo naluka nazwa te oyo nabungisa barelation ezonga mosala ezonga bondela priye mpa na nzambe bana bondela yebisa nzambe azongisela bapeli wana relation wana ebunga libala wana ebunga loba na nzambe nazwi mokano ya kozongela yo napesi mokili mokongo loba na nzambe nalingi nazongela yo loba na nzambe nalingi nazongela kote loba na nzambe nalingi nazongela yo marebobobo marekashaka yesu naza na posa ya kozongela yo na ye yesu zongisela ngai esengo nabungisaki zongisela ngai kimi oyo oyo nabungisaki ezonga nzambe na bikamwa le dieu d'abraham le dieu d'isaac nzambe esalanga ngolu zongisela ngai Koda baba amina lele
Amina. Amina lele. Amina lele. Merci. Amina lele. Amina alléluia. Amina lele. Amina ya ya. Amina. Merci. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Yesu ya maramwe. Amina lele. Oh Yesu ya maramwe. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Oso prier pana nzambe loba kolo Yesu. Loba kolo Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Molimo na ngai. Esika batiango. Ponga na souffrir. Ponga sepelate. Molimo ya bana na ngai. Molimo libota na ngai. Na zobi misengo. Na kati ya mai. Na siama bele. Ebi ba prier, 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 prier. Zambe. Na bandi kobinis. Molimo na ngai. Esika bakenda kinango. Na yangai eko kamwisa bato eko makake maboko na yo eko pelisa bato laba na Nzambe